Bonjour, bonjour. Bandeko na ngai nyonso bozolanda ngai libanda ya mboka tous les diaspora. Ba Congolais nyonso awa bana Kinshasa pe na RDC République démocratique du Congo mboka ya président Félix Tshisekedi Tshilombo. Beton Mukwantombolo. Boyebi bien ke toyaka koyebisaka bino basango ya mboka ndenge ezoleka ndenge politique na biso ya RDC ezoleka pe na ndenge mokonzi aza na kati ya kosolola na libanda ya mboka po na ba Congolais. Moi c'est toujours le président Eric Ntumba. Le numéro est plus 243 85 060 32 38. Le numéro est plus 243 85 060 32 38. Nayebi bien que bolanda kabiso toyaka kosolola ndenge mboka na biso ezo évoluer. C'est-à-dire politique ya République démocratique du Congo. Bandeko lelo toye kosolola masolo ezebele ya kosolola. Ndenge molimo ekokamba biso ndenge kosolola ngo. Président Félix boyebi bien place azali azana est de la République. Place oyo bandeko na biso kaka o bazana makila ba Congolais balobaki ke président akokende na Goma te azobanga. Mais mwana mboka na nzambe na ye accompagner ye akitaki pe na Goma na butu. Ayebisaki bino ke tango akitaki à 18h30 na Goma vers 22h à 23h le milliardaire australien akitaki na est de la République bavandaki mesa moko na mwasi na ye na provenance ya Cameroun place azalaki baye na mwasi na ye. De l'autre côté le président Félix avec maman Nabiso Denise Nyakero bavandaki mesa moko baliaki sima ya kolia bayaki pour signer contrat. Il y a 80 milliards de dollars pour la construction. Il y a troisième barrage Inga. Oye ko alimenter bamboka ya libanda pe ekosunga pe biso pour stabiliser likambo ya courant. C'est-à-dire pour na likambo ya courant na yebi déjà que wana eza déjà stable parce que déjà to vu contrat. Nous sommes eza kaka na cadre kaka ya intérêt ya peuple, le peuple congolais. C'est pourquoi to lobaka il faut que zalaka na président wa congolais pour na koyeba ko signer ba contrat boy. Ata ba mindele pe bazo kama pona koyoka ndenge président na biso auti ko signer contrat wana ya 80 milliards pour la première fois en Afrique bénéficiant ba Congolais. Tozo kende na makambu oyo ezoleka na province orientale oyo eza déjà divisé parmi ba province ba Kataka à l'époque il y a Joseph Kabila. Province orientale plus précisément na Haut-Ouélé. Yango nazo bosanate kopesa le gouverneur Christophe Nanga. Nazo peso bonjour na musala malamu ozo sala kuna. Il faut zala kaka wana po sala biloko ozo sala wana. Le Christophe Nanga, le gouverneur ya Haut-Ouélé. Na pesio mbote mingi sala pe musala ka ndengo ozo sala wana na moni ozo na vision chef de l'État. Mutu moko ta ko simba yo. Ndenge oza wana oza déjà mwana mboka. Ndenge oza wana déjà oza na vision ya chef de l'État. Mais makambu moko elekaka na province na yo na tango yo zalaki te yango nazo senga chef de l'État ameka ko aider bato oyo baza kuna. Na province orientale à l'époque ezaki na eloko moko elekaki ezanini. Bandeko bavandaka bamonaka tribu moko boye.
euta na Ituri. Tribu wana babenga kango Bahema. Bauta na Ituri, balobaka Kinyarwanda. Bayaka ko s'installer na Haut-Uele. Bandeko wana bayaka, bandeko ya Bahema bauta kande Ituri bayaka kokoma na Haut-Uele na kombo ya Bahema. Bandeko wana babenga bango Bahema. Bakenda ko s'installer na Haut-Uele. Me balobaka na munoko na bango Kinyarwanda. Me bandeko oyo bazaka na Haut-Uele jusqu'alors ba mitunaka bato oyo bautaka wapi pona koya ko s'installer na Haut-Uele. Bandeko wana bazo benga bango na Rwanda kuna bazaka na kombo na bango babengaka bango na Rwanda Banyakore ou bien Bambororo. Bandeko wana bakenda ko s'installer na Haut-Uele. Pe bazo somba ba terrain ya minene na ba ngombe mibale ngombe misatu bazo somba ba 5 km ba 2 hectares ba 3 hectares bazo somba pona ko s'installer, mais on ne sait pas na avenir ce qui tokoya kozwa conséquence ya Banyamulenge to yebite. Parce que lelo bandeko ya Banyamulenge ba s'installer pe na est lelo yo bomonaka conséquence ce qui chef de l'état za la soupleté ya ko reconnaître bango ke baza bandeko na biso to yebaki te conséquence ni lingaki ezala. Pe le même cas ezana kati ya koleka na Haut-Uele. Na Haut-Uele bandeko wana bautaka na Ituri balobaka Kinyarwanda to yebi kote bauta te bakenda ko s'installer na Haut-Uele. Mais na Rwanda kuna babengaka bango Banyakore ou bien Bambororo. Na 2001-2002 boyebaka bien que guerre moko elekaka kuna na province orientale na Ituri. Boyebi na Ituri guerre moko elekaka kuna bandeko na biso bakufaka ebele. Bandeko na biso bakufaka ebele. Mais eloko yaka kosala ezanini tomonaka ndeko moko elelo aza condamné par CPI na kombo ya Bosco Takanda ayaka ko intervenir pona bandeko wana bazobenga Bambororo ou bien Banyakore ayaka intervention pona ko intervenir bango nde abomaka bandeko na biso ebele yango nde salaka condamnation ya Bosco Takanda. Abomaki bandeko ebele Balendu yango nde bakondana ye bayaka kowelela lisusu baterritoire mosusu Irunga na Juku kaka bandeko wana. Eloko nini ezoleka? Eloko ezoleka eza ke tozoboya nde conséquence oyo eleki na Banyamulenge eya kokomela lisusu bandeko na biso ya Haut-Uele. Na province orientale toyebi ba province oyo ndenge bakataka yango. Tozalaka na Nyangara, Wacha, Faracha na Lendu. Nde ba province oyo eza na savane. Oyo bandeko wana bazolite ko occuper ba province wana. Mais na territoire ya Wamba nde place Christos Nanga aza gouverneur. Territoire wana eza mingi na forêt. C'est-à-dire il faut to fongola misu pona kotala likambo oyo ezoleka kuna na Haut-Uele. To fongola misu nazo senga na gouvernement na biso na premier ministre na ministre intérieur tala likambo oyo eleka déjà conséquence nango tozoyeba te ekoya ndenge nini na bandeko oyo bautaka Ituri na kombo ya Bahema. Bandeko na biso ba Congolais baza kuna bazo sepela so l'état de droit yé. Mais na c'est état de droit Zambia sunga bango na mokonzi oyo bapesami na kombo ya président Félix ameka kopesa bango solution ya Bahema oyo bakitaka na Haut-Uele na province orientale. Lelo tozolobela makambo wana na ndenge toloba boye. Mais toyebi te après ça va passer comment? Et que les candidats parce que bato na bazana kata ko somba déjà ba place ya minene pona ko s'installer. Bazo mala déjà bato ya kuna bazo bokisa bango pe bazo somba bango mbe na bango bazo kende ko installer ba c'est toi le ba quartier généraux na bango eza déjà installé.
boyebi bien en 2001-2002 ndenge Bosco Takanda assassinat déjà bandeko na biso wana ya Haut-Ouele boyebi awango na province orientale lelo nde sala condamnation na ye na CPI nazoloba boye ba 4 ou 5 provinces ou 6 provinces eza divisé zo constitué province orientale Ndibandi Kolde eza société moko eza na Haut-Ouele soki Ndibandi Kolde société wana ezonyokola bakongolais oyo bazovanda na Haut-Ouele président Fongola Misu ministre ya économie na ministre ya industrie tinga batu na yo bakende kotala société oyo bazobenga soki Ndibandi Kolde na Haut-Ouele na province orientale l'ancienne province orientale. Merci beaucoup. Wana ezalaki makambo tozolobela bandeko na biso bazaki na est bino pe soki boza na bainformation mosusu bandeko ya Haut-Ouele topesa bino deja banimero na biso bobengaka biso mpona koyebisa biso makambo ezoleka kuna tozosoutenir mpe bozala mpe nsima ya gouverneur na bino Christophe Nanga mpo aza visionnaire tozomona deja mosala azosala gouvernement central tozolobela yango boye mpo aide mpe bino na cadre ya makambo wana mpe mpona kopesa bino solution na makambo ezoya wana Ndibandi Kolde tika konyokola bana mboka le président Félix est venu eza mpona intérêt ya bana mboka aye mpona intérêt na bino te mpo bonyokolaka bango ndenge bozonyokola wana na profite mpe mpona kopesa mbote na bakombatant na bakombatante na biso nyonso oyo bazalaka libanda ya mboka oyo bazolanda biso mpe tosala na bango lutte ensemble neti papa na nga Alphonse Bakajika na Suisse papa Alphonse Bakajika na Suisse napesi yo mbote olandaka biso mpe oza kombata na yebi lutte na yo kobanda awa ndenge osala tina ndenge bosala na Suisse bitumba na bino tobunda na bino ensemble papa Alphonse Bakajika nabosani te na Londres nazopesa mama Jackie Elungu mbote ya mingi bozolanda biso tozalaka na bino ensemble na lutte oyo ye kopesa biso lelo solution ya kobimisa président Félix neti mokonzi ya République démocratique du Congo. C'est bien, notre politique évolue. Le président aza na posa ya kodévelopper mboka mais bandeko bambiche ezangaka te tozobanda na likambo oyo eza actualité sur place depuis lobby ti lelo oyo actualité ya Vital Kamerhe bandeko c'était hier oyo tozalaki na bino na esignalaki bino ke vi bamakambo oyo Vital Kamerhe asaleli mboka na biso vi bamakambo oyo Vital Kamerhe appuye mboka na biso akozala kaka condamné et effectivement biso mpe bakongolais tozalaka na misu mpona kojuge bamakambo elekaka bauti kokondamné ye à 13 ans ya travaux forcés mpe il faut babotole biloko na ye nyonso ekende na trésor public, c'est-à-dire bakoteka yango vente aux enchères mpona kozongisa mbongo na trésor public et contribuer na budget mpo mboka na biso emona moyen ya kocontribue epe kokende liboso. Vital Kamerhe boyebi makambo Vital asala na kati ya mboka na biso lelo Vital Kamerhe na secrétaire na ye oyo abimisi sikasika ntango aza na kati ya prison abimisi secrétaire mais boyoka secrétaire wana azoya koatake IDPS nazokamu qui a attaqué, qui a arrêté Vital Kamerhe? Ce n'est pas l'IDPS. Batu bakangaki Vital Kamerhe baza bandeko na ye moko ya FCC oyo aza na bango ensemble. Ne batu bakangi Vital Kamerhe. Boyebaka plan ya Vital Kamerhe ndenge asalaka. Ezalaka bongo. Batindaka Vital Kamerhe azala pembeni ya président Félix. Pour mettre en échec pour na 2022 Vital alongo pembeni ya président Félix pour akende na maloba malamu ya kokende kosala nango campagne ke nayebisaka bino ke mutu wana akosala eloko te bomoni na banda kopesa ba conseil atikala koyoka ngai te yango lelo yo nde bomoni président Félix a échoué ngai bopesa ngai confiance ngai na kozala candidat en 2023 bo voter ngai wana en complicité na bato FCC et lorsque bakei soki bolandaki na procès Vital Kamerhe banda kotanga mingi le chef de l'État batindaka epa bato FCC te tangaka chef de l'État pour cour constitutionnelle a interpellé ye pour cour constitutionnelle a interpellé chef de l'État que pourquoi ce monsieur azotanga kombo na kati ya monoko na ye
Ceux qui chef de l'État qui indaka, la Cour constitutionnelle, il y avait déjà un bras de fer entre huissier, il y a Cour constitutionnelle, non huissier, il y a grande instance, place de Vital Kamerhe Azalaki. Huissier à Cour constitutionnelle, la Boyaka. A lobby, dossier Koya Awate. Bino Bossi, ce dossier n'a pas parquet général. Il y a une continuité à jugement et il y a condamné Vital Kamerhe à 20 ans. Azalaki na posa ya kobima premier ministre ya Ntambwe Mwamba lelo mutu akimiwana. C'est-à-dire que le directeur du cabinet, il chef de l'État. Et ça m'a pour préférer comme chef de l'État, comme ma président, comme ma premier ministre, il y a un gouvernement sur ordre constitutionnel, dernier constitution à Bissou. Mais le président Félix Azaka na mundu quitté. Le président Félix Azaka na l'autre côté, par politique naye, yango bango moko ba mikangama. Bakanga Vital, justice soit qui bokanisi justice et kanga Vital Kamerhe, ezalaka justice na bango moko. Plan na bango moko. Hémorragie de mort. Toyebi na présidence. Wana lelo corona ici là. Mais okende ko la déclaration que yonde muto yebi saka chef de l'État, obengaka Jean-Marc, secrétaire actuel ya INC. Azolo ba bien. Kokota na ye ya liboso uto comme notre secrétaire. Au nom ya CG Augustin Kabula Mwanaboute que je salue que pour nini batu na yo bazo attaquer ka Vital Kamerhe batika. Secrétaire auto gagner la biso. Totika ki. Mais le temps que jugement est bimi, ba condamner Vital ou bien Zaïd Pes de muto condamner. Quand vous avez la déclaration mususu que loki ba condamner Vital Kamerhe bokota na opposition. Bo banda ka sikolongola ba ministre na bino. Bo banda kolongola ba ministre na bino po bokota na opposition. Opposition eza passe. Opposition eza passe. Quand on a bandeko elelo ba créer ba parlement debout pour na ko imiter IDPS. Bazaka na discours. Bazana discours te. Plan oyo bino bozo bimisa lelo. Eza plan to yebaki yango ke bino bokosala yango. Yango de bomona kabiso IDPS to bimaka kaka maboko pembe. Tozalaka na likamuna mutu te. Soki oye pona koya kosalela IDPS mabe. Nzambe ako confondre yo. Oyebi côté IDPS a outate. Oyebi lit IDPS a salate pendant 37 ans. Combien de batu bakufa? Minimu ya batu wana elinga ka trahison te. Soki okoya pembeni ya IDPS pona ko trahir, yebeke minimu ya batu na so bakufaka. Milimu ya ba Floribert Chebe. Milimu ya ba Fidel Bazan. Milimu ya ba Rossi Kalombo. Rossi Mukengi. Milimu ya batu nyonso oyo bakufaka na permanence. Ezalaka permanent. Lorsque vous venez à côté de l'IDPS pour trahir, l'esprit là va se réveiller pour ne contredire bino pe ko contregaler bino. Yango bozo mon. Kotala kango kandenge bo sala wana te. Secrétaire avait fait la déclaration. Il y a sur la zone de ma déclaration na yo, au lobby que yo muto bengaka Jean-Marc Abunda ke yebisa président a retiré signature na ye na Genève. C'est que boyeba ke loko bo salaki. Boyeba ke loko bo salaki. Parce que yo zalaki au lobby bien que zalaki bien informé na makambo elinga keleka na Genève. C'est-à-dire bobongisa ki déjà plan na bino ke Vital akende kozala pembeni ya président Félix pour na mikolo koya et ko sala mandenge salemi boy. Ba plan nyonso na mai. Échoué. Échec. Le président est en avant. Adana katia ko continuer yefeka liboso. Bino soki bozoya na makanisi mabe. Boko zoyete, boko kokaye pete. Simana ye za na Congo mobimba ya population. Simana ye c'est le peuple congolais. Lorsque vous allez vous organiser pour na kosala plan moko songolo. Boko sala plan wana wapi? Na mapata. Na se mai. Po wana nde place batu bazalaka te. Place bino boko vanda kaka neti na mabele ya bakoko ya bakongolais ya fumu kimbangu. Neti na mabele ya fumu kimbangu. Neti na mabele ya mon président à moi. Oya tika histoire. Joseph Kasavubu. Boko simba te. Pe kotika la ko simba te. Au moins botika la ko sala complicité na bino be complot na bino na mapata ou bien na se ya mai. Mais lokola besoin ya tamabele ya kimbangu. Lokola besoin ya tamabele ya Kasavubu lelo boko mo dédaigner. Plan nyonso boko sala e ko simba te po mabele oyo ya fumu kimbangu, mabele ya Kasavubu et mais là ba combattant ya IDPS. Derrière chaque chose, ezalaka na esprit nango. Derrière chaque chose, ezalaka na esprit nango. Vous pouvez faire votre complicité.
ke bosala boye mais suka ekoyaka kobima yango ebimiti mozolinga kolakisa UDPS ber tango Vital Kamerhe yaki na vision ya mabe pembeni ya chef de l'État tango Vital Kamerhe yaki na esprit na ye ya kotika la président ou soit premier ministre à Tambo Mwamba le chef de l'État ne le savait pas mais lelo c'est entre bino moko bozo se dévoiler bas secret. J'ai entendu un jour il y a un général ozo c'est la déclaration que Mumwache ende ana na masiku ya mingi wana nani président Félix oh nazo kama na basoda bazalaki manipuler mais lelo grâce ya charge muko antombole Félix amema na mapeka pona kondimela ba oyo nyonso ba sacrifier mboka liboso na ye ke charge wana kwa na maboko na ye nde bolongi azanango tozokende na Sénat makambo ya soni tosalaki déclaration lobi nasengaki ye papa Bati Lukwebo nalobaka na deux langues nationales nalobaka na Swahili njoo kukulomba saa ufanye kazi yako vile batu bakakutuma mu Sénat mais na unatupatia haya opesi biso soni complicité tout ça ekozalaka dévoiler tozoyeba peuple eza na kati ya kose mobiliser sikoyo mpona makambo bino bosali lobi un voleur lokola bozalaki na ye yo premier ministre yo ministre ya économie boyebi makambo bosalaki yango nde okati signal ya RTNC mpona kokenda wiklo mpona kokende kozongisa immunité ya Matata Ponyo déjà ezalaki peuple congolais batelemi babanda kozela déjà ke mutu wana justice ayamba ye papa Bati Lukwebo unatupatia ya baba hiyo unatuletea hapa kukongo ni baya soni osali papa on ne savait pas que tu allais faire ce que tu as fait hier on ne le savait pas yango wana union sacrée vision chef de l'État yango wana ya soki justice azoluka moyibi bino bokei réunion à huis clos. Moi j'avais déjà vu des tentatives il y a fraude lorsque bobimisaki déjà commission ya kokende kotraiter likambo ya Matata Ponyo nga namonaki yango flou et j'avais même déclaré na bandeko na ngai ke eloko oyo bakozongisela immunité Matata Ponyo papa Bati Lukwebo azalaki ministre ya économie ya Matata Ponyo bayebi bamakambo basalaka na ye soki alivré Matata Ponyo c'est-à-dire à se livrer rappelles-tu des juges balingaki baprêter serment na Assemblée nationale tokimelaki na article oyo epesaka peuple courage na pouvoir ya kokende kosiéger na assemblée. Aujourd'hui nous sommes les parlementaires debout et vous êtes les parlementaires assis. Même en justice il y a les magistrats assis et les magistrats debout, mais tous baza ba agent ya l'État. Biso pendenge toza boy na constitution oyo bino bosalaki bopesaka biso pe pouvoir ya ke log bino soki bozate biso tokoya ko remplacer lokola bino bosali eloko bosali. Nous sommes en train de nous mobiliser. Nous allons vous répondre. Naba acte bino bosali na Sénat. Nazo zongela. Pona ko personne de konanga Steve Mbikai. Raison. Dès demain, notre cher Steve Mbikai commencez déjà à récolter ma pétition. Pona kolongo la pe ko effacer comme ya Sénat. Institution Mokoboy. Il y a 100 quelques de personnes. Mais si on veut citer les montants, il y a bambongo ezokende. Et ça la caposa à coller. Et pas ça caposa à coller. Maintenant le silité. Comme on nous avait laissé, l'Ilobamoko et pas un Thomas Tshisekedi. Il le savait. Prenez-vous en charge. Et ça la constitution. C'est le peuple. Nous allons venir. Vous allez nous accueillir. Comme on l'avait fait avec le président. Lors il y a prestation serment, il y a des juges. Oh les Zoé Kabila a fait le recours. Il y a conseil que cour constitutionnel a 4 dossiers na ye, il y a gouvernement na ye, na gouvernorat na ye à Tanganyika. Deux choses contraires. Vous avez refusé. Il y a qu'on valider ba magistrat, il y a cour constitutionnelle, ba juge à cour constitutionnelle et les lois, ba juge wana peuple à lati kazaka. Pona ko kende ko siéger, ko presse mandat et pas ba juge wana. Oye ko zonge la peuple pona ko kende ko funda. Ça sera notre occasion, on va trancher. Peuple est souverain. Peuple n'est pas bayasuka. Na yebi bien écoute botimaka. Pona ko kende ko tambusaka ba minoko na bino ke ba peuple.
bien. Peuple nini bino bozo défendre. Peuple nini bosale laka. Exemple ngo elobi peuple avandi na télévision zotala 1 minute bakati signal. Pona kokende kosala complicité ya kozongisa la matata ponyo. Mais si on veut citer makambo matata ponyo asali, vous allez pleurer. Vous allez pleurer. Notre père Katumbe Mwake Azawapi. Politique, il y a Joseph Kabila. Il faisait quoi? Lorsque vous allez accomplir une mission avec Joseph Kabila, vous serez nommé ministre ou soit premier ministre. Bruno Tshibala Azawapi. Notre père à nous, paix à son âme Etienne Tshisekedi. Batu bazole là, bazole bake bakangi Bruno Tshibala. Vous connaissez la réponse en Thomas Tshisekedi. Alobaka bien que Bruno Tshibala ayebi eloko asali na batu wana. Et après, Bruno Tshibala a ma premier ministre. Ndeko mususu amata avion bakenda na Katumbe Mwake. Seli ye moko abima. Peko bima na ye mbala moko. Baza ebele. Docteur ya Etienne Tshisekedi. Azawa. Après liwa ya Etienne Tshisekedi. Ministre de la santé. Politique ya ba étranger. Tozana bino. Nyonso wana toyebi. Le président Félix alakisi bino volonté na motema malamu qu'il est congolais. Bon mais que changer pour bosser la na vision. Avant bokende na Sénat. Il y a au moins une semaine au président Bengaki bino sali na bino réunion. Asengi bino bosala musala ndenge sengeli. O bino bosali za musala. Bo pesa peuple faute te. Bo pesa peuple faute te. O ye koyela bino. Bo pesa peuple faute te. Plus de 95%. Ya ba miibro ba piye mboko we. Ba kenda ko vanda na Sénat. Plus de 95% des voleurs au papier RDC va vendre dans le Sénat. Abimi député, Azumona na ye atiki na ba député. Akimi akeko vendre dans le Sénat. Mais institution wana les loyo ezamu kolonango ya suka. Les loyo ezamu kolonango ya suka, nous allons nous prendre en charge. Peuple union sur place besoin d'angai. Moi j'allais déjà mobilisé. Malgré balobi, to respecter ma geste barrière avec 20 personnes. Mais oyo ezalaka moto soki ese epeli eyebaka lisusu 20 te. Tozoya topesaki yo temps mutu nyonso avant bakondane ye, mutu nyonso avant baloba malamu na mabe na ye bapesaka ye baconseil. On savait des fois que vous allez travailler au nom du peuple ndenge osimbaki drapeau, mais le les autres travailler au nom d'une personne, c'est bien. Makamozo sala lelo bande kwa bandun oko postulé matata poni papa bachilukwebo oko postulé pe na présidence de la République na bandun ba voter yo makambu matata poni asali ezalaki na intérêt ya bato bandun, mais matata poni asala yango te. Boyeba kaka ke ezalaka projet ya Bukangalonzo, eza projet ka ya Bukangalonzo te. Ba presaka plus de 45 millions de dollars na matata poni atonga barrage na bandundu pour être alimenté bandeko na biso bandundu leba saka na courant matata ponyo lié. Après oya ko bima député pour na kokende na bandundu ko la campagne obima na présidence pour kende bandundu 5 millions de dollars ba pesa ki pour ça la nzela o ezolongwa Bukangalonzo jusqu'à la route o ezo relier bandundu ville o sala yango. Allez, présidence na 2023 ndenge bo luka élection tokei na bandundu okei lobite bo voter ngai avec 50 millions na bango na poche. Ouais, ninga qui a développé province na bango. Francis Kalom, nazo kamwayo. Kalandengo simbisi ndeko na touche. Votre leader à vous. Na Kombo Soriano simbisi touche. Biso tozole baboy. 2023, yako postulé. Osa la campagne na Kinshasa, osa la campagne na Bandundu, osa la campagne na Congo central. Ozo dédaigner Kasavubu. On le dit Kasavubu va saler le côté. Le Moïse Katumbi aleki Kasavubu, c'est bien. Moïse Katumbi aleki Kasavubu. Pour Nambongo, oyo zo pesa bino ba John Biden na ba Washington. Lelo Olivier Kamitatu. Histoire ozana ngona kati ya mboka na biso. Na kati ya Assemblée nationale. Ba photo na ye ezali. Ozana histoire malamu. Classe otanga ebele, mais oza pembeni ya Moïse Katumbi ozo sala nini? Niveau classe naona niveau Moïse Katumbi ezandenge moko. John Biden, Washington. Ozomona ndenge ozakitisa carrière na bino. Lelo bakomo l'action na Varese Amazemi.
Kalate ozozwa barrage numéro 8 okobeta na Mazembe. Toyebi bien que oza politicien. Osala 9 ans na gouvernorat ya Katanga. Pesa biso compte rendu ya 9 ans na gouvernorat Katanga. Soko pesi biso yebi biso loko sali na Katanga na 20 na 9 ans nde tokoyeba. Salela biso bilanga. Po zo sala ngona mabele na biso ba Congolais. Outai ko kanga photo olakisi ozo sala bilanga loso. Tokolia ngo tokosomba ngo na mbongo na biso po toyebi ko za commerçant. Eleko ebimi na mabele na biso. Biso nde tokosomba yo tekela biso. Zongisa Mazembe ndenge ezalaki. Wana makambo toyebeli yo. Mais na politique bosana. Ba journaliste oyo bokei ko sala bosali documentaire ono ya Katumbi. Bolobi bien que biso kaka Katumbi. Mais il fallait qu'il soit associé peu image. Au Katumbi Azolobeke, il est de père juif grec. Son père n'était pas raciste. Il est venu au Congo. Vous avez pas image ou on a associé un documentaire ou un total yango. Nos frères à nous, pris en otage par l'argent. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Makamboze Belia Koloba. Bongeza Mouke. To continuer ko lobela ngo lobby. Mais yo secrétaire il y a une certificat ko sala déclaration zo sala wana. IDPS akangi Vital Kamerhe te. Muto akangi Vital Kamerhe eza FCC na complot na bango na Vital Kamerhe. Eza biso te. Je vous donne mon numéro. Plus 243 85 060 32 38. Plus 243 85 060 32 38.